bakongo ya kolanda oyo ya bino émission ya bana Congo Central eza ya bino émission kobusana kolanda mingi na botombami ya Congo Central lelo nazanga moko te na émission bozomona naza na confrère na ngai ndeko na ngai tosalaka na émission oyo ya bana Congo Central yango nde tozolobela lelo na ntina ya barelation mpe na baouverture ya mboka na biso toza na kota mboka na biso emata mboka na biso ekende likolo mboka na biso echange mwawa oyo nyonso to ekotaki esala ekokitisa mboka na biso ezoyokana susu mpenza te Congo Central ekundana toza na kota ete Congo Central ezongela vraimen Congo na yango ndenge ezalaki na ebale yango toye lelo mpona kolobela oyo kopresente bino émission yango kombo na ye Greta Sam mpe aza na ndeko na ye mpe akokipresente boyeba ye nde tosala na ye émission ya lelo mbote nde na ngai kotepresente na bandeko balandi bayeba nani oyo aza na plateau ya oui merci beaucoup ngai wa bino MBC fidèle ya Espoir Télévision naza mpe moko ya baanimateur ya Espoir Télévision na biso oyo kaka biso na kati ya développement ya Congo Central alors kaka ndenge uti oloba wana tokokoba toujours na botombami ya province ya Congo Central alors soki province moko eke liboso omondeke pays mokozo mpe emasi na kotala Congo Central eza na baisine ebele ah oui ezali baisine ezali est-ce que baisine wana ezosala bien sûr efonkanaka to totali nsima ezobénéficie bajour oyo po tobengi style eza cimenterie de local eza nsima oyo bazosala yango na lokala na province na biso toujours ya Congo Central basimko eza basimanterie oyo eza na kati ya mboka na biso soki par exemple na silu toza na simanterie ya lokala eza na lokala wana apart wana soki okelisi okogete kote ya malanga eza na village moko babengango malanga mpona mpe simanterie eza kuna ils ont alimenté toujours ETC, mais pas seulement aussi la ETC, mais aussi en Afrique. Bandeko Balangi, obozoyoka ete mboka na biso, province na biso, Congo Central, eza vraiment ba isine ebele. Eza ba isine ebele oyo totani kaka ya sima. Pe à part ya sima, totala ba isine mosusu ya sucre, elangi yango te. Nakosanaki nesi oyo kapene ngai. Ezaka befonctionnatif eloto. Ezali sike todima na kwilo ngongwa. Sikere eza na kwilo ngongwa. Ezali oyo ya biso moko eza teke ezowuta biso te mpe epa na biso moko ezosalema a na Congo na province na biso ya Congo Central. Bandeko Balangi totombola kaka mboka na biso province na biso Congo Central toza na kota ete province na biso etomba sikoyo lokwa toza na baisine tokoki kosala nini mpona ete toyeba na kotombola lisusu soki otangi baisine mibale toza na kota ete Congo Central etombama Congo Central emata tokoki ocreye neti nini eloko ezozanga biso na révision baouverture tokoki osala nini ozosenga mpe na bato bakoki osala fusion bato ndeko Greta mpona koloba eza ete Congo Central aza na barichesse ebele mpe aza na basource ebele oyo ekoki kodévelopper facilement province mais aussi le pays na yango soki tozwi par exemple baétendue agricole toza na baterrain oyo ezaki osali production agricole na yo puisque nous avons une terre fertile mabele ezaki na très très fertile donc produit nyonso osalela quel que soit le type de produit oyo ocultive et orépondre exactement et surtout par rapport aussi na climat oyo toza nango kuna Congo Central aza na climat ya très bien aza na climat moko favorable oyo eza adapté na baproduction na biso tozala mingi na Afrique. Alors na yango tokotala par exemple culture ya banguba baarachide baplateau eza ebele eza baplace mosusu oyo ezaki okosala même 5 hectares kaka na même place otie banguba mais ezotumbama te parce que boyokani ezali
na yango ifali oyo bato oyo baza na makoki soki par exemple yo ndeko krista oza na mwa quelque chose c'est-à-dire nzambe afamboli na mwa misolo ngai nzambe afamboli peut-être na mwa parti ya mabele oye non frère Gitonnet naza na besoin nazala production par exemple ya kisi par exemple ya nguba oyi koluka lizenga ngai na kolakisi terrain non kisi yango olingi osala combien d'hectares nana besoin par exemple ba 5 à 6 hectares alors oloba ok yaka nalakisi terrain ntango na présente yo terrain yo omoni terrain osali étude ntango étudie terrain na yo omoni ke non c'est vraiment une terre favorable eza te moko petit oyo ezorépondre mpe par rapport na kisi oyo nalingi nasala osali nini finalement makoki ezali oli par exemple même ba angèle oyi nango batracteur eye wana ebaloli na maboko esimba te donc tu ne peux pas faire 2 hectares na maboko esimba te po chaque jour esiki te bamoya mikolo bacoup de chaleur ederange makasi yango ezosenga fo ozala na baange ntango baange wana ezali okosala meme 5 ou 6 voire même 7 donc okosala bahectare ebele ekopermettre osala te culture puisque ntango ozoseme ebele okorekote mpe ebele soki oloni ya moke okozwa mpe ka moke imagine yo oloni par exemple 100 vert na moto oye olona 1000 vert nani okozwa ebele koluka moto asali 1000 vert. Voilà ce que parmi les causes de la question centrale et de la pourquoi c'est parce que parce que baza na makoki bazo linga kotia anje makoki na bango oza na miso mais au ligne ba relation tu es riche tu ne veux pas aider ceux qui veulent devenir riches mais tu veux t'enrichir en toi-même mais aux riches aux une relation faut que ça oyo bazala azana mayele na ye azana maboko azana makasi ya osala mais azana pesa soluté akota ok eza question malamu c'est une bonne question omoni ndeko kreta ngana kozala par exemple na mayele par exemple na lobi non il fallait na inventer par exemple bi mpona koinventer bi eloko wana fo ezala boye na boye mais naza na mbongo te donc tu peux avoir la connaissance mais oza na makoki ya koexploiter yango te efale il faut luka nde siko motu oza na makoki ntango oke epa ndeko pascal par exemple oke epa ndeko pascal alobi ide na yo eza malamu mais siko intérêt ya eloko wana eza nini ngai nakoganye nini soit eloko wana oyo ozosala ekozala na profit ya nini non eloko wana ekopermettre par exemple na population na biso azala à l'aise mwana nyonso par exemple azala capable ya korédiger quelque chose yo osali comparaison oexamine nanu ide wana so oprouve yango normalement eza tena bénéfique premièrement mpo na ngai et aussi pour la population wana osali non ça va eza problème te ezosenga au moins combien omoni ko baposible okosala ekosenga au moins combien non ezosenga au moins $50 par exemple yo oza na $500 bosinye contrat nga moto nazwaki ide yo moto oza na makoki tokomi motu moko nga na ye na ide yo oyi na mbongo tokomi siko mbala moko bapartenaire tozotravailler ensemble c'est-à-dire eloko wana ntango tocrée yango automatiquement yo oza na 50% nga mpe naza na 50% selo bacontrat tokosigne na bacontra eza bato mosusu par exemple tokoloba non yo oza par exemple na 50% po yo ne moto otie mbongo nga naza na 40% eza bato mosusu akoloba non totiaka 50-50 cela dépend ya bacontra na biso oyo bokosigne voilà alors soki toprocédé na bamesiko toza na bato ya mbongo badepute bazali bamagistrat bazali donc bato ya minene oyo bazaki moto wana soki atelemi il faut se mais tala professionnel donc soki nalandi malamu ezaki biso baoyo toza na baidée oza na idée oza na makasi okende nde koaproche baoyo baza na biso c'est vite fait ça c'est vite fait donc eza kaka te ke nga moto naza na idée na ya kolokalize moto aza na miso yo mpe okozala mpe na mbongo ebele mais mbongo wana ozoyeba te fo osala nini mais eza mosusu bazali na mbongo mais mbongo na ye ayebana na ye lokosela yango nde problème c'est ça le problème bachaka bato wana oza na mbongo mais tu ne sais pas quoi faire na mbongo wana ozeki okende ogaspille bambongo wana localize motu moko oyo aza na mwa sagesse soit motu moko aza na idée ya kocreye alors bosali partenariat mais eza na bato mosusu omona ana mbongo na ye oui mais aolinga nde motu akusa dimene ye po oyebiseke moni mbongo osala nango boye mbongo osala nango boye ye moko aoyeba baoyo wana baza solitaire baza baégoïste imagine
yo ndenge oza na nzala nga naza na mbongo soit naza na biloko ya kolia nazotala yo ozosouffrir ozolia te alors que ngai nazolia biloko mosusu nazobwaka yango mpe na fu eza motema mabe kasi yango nde biso ba changement de mentalité yango wana il faut te changer mentalité na biso faut te changer mentalité comment se fait-il que oza na quelque chose ya kolia moninga naza nazosouffrir ozosanti mpena atoki mpo na nzala mais ozokipe fututi ozosunga ye te yango tosunga il faut te changer mentalité tomeka un peu kotravailler kosungana ntango osungi motu eza te ke yo moto osali nzambe moto apamboli yo po ozala lipamboli mpona bato mosusu yo soki paza koza na mbongo opesinga mbongo c'est pas dit ke yo moto opambola ye nzambe moto apamboli yo po osunga ngai alors mbongo wana soki obombi yango ozosala mo eloko te bato bazosouffrir mbongo wana ezosenga motu asalela yo oza na 10 000 nga naza na eloko te soki opesinga 1000 francs eloko ne kochange na vie na yo je pense eloko eza te au contraire ozala bénédiction mpona ko 1000 fois wana ntango nazwi yango na meliti par exemple nalobi nzambe apambola te wana apesanga 1000 francs nazali na nzala makasi soki ye te nde nalie te kaka ndenge nalobi bongo yope lipamboli omona ezalaki 10 000 francs mais ekomi ba 100 000 bamilio voilà ndenge eloko ezosala ete congo central ezotombama te parce que boyokani eza te toza to un peu égoïste toza un peu to nakono basolitaire oza na mbongo mais olingi opartage yango na bato te oza na idée mais olingi idée wana ezala partage na bato te soki otali meme bato na monde informatique oyo ya liboso aye asalika des opérations asali addition na soustraction mais mosusu mpe aye na idée alobi non ndeko kreta omoni eloko osali eza deme ngai mpe naye na mwa idée est ce que tokoki kobakisa division na multiplication omoni eza mpena idée malamu alors tobakisa yango omoni ebakisi mwa quelque chose likolo yango biso mpe na kongo central tozosenga donc les deux catégories ya bato wana oyo baza na idée na bakoyo baza na makolo basangana komisela yango nde ekosala edéploiement na biso ekende liboso. Ok, bandeko balandi tozoyoka kaka bino moko ndenge confrère na ngai azoluka awa na kaka kotombami ya mboka na biso yo mpe oza na makasi kende mona moto aza na mbongo oyo aza na moyen bakoki kosunga ete babiloko na biso nyonso to ekufa ezonga en marche mpe yo moto oza na bozu oza na mbongo wana ezosala eloko te efandi nango kaka na ndako mona te moto azosufrir oyo banda azinzamaki azobalola madele abanda azinzamaki abalola madele azoluka ta mai ya komela pamba moto apete mai alula te mona ye osungi na kosunga wana mpe kotombola mboka na biso ebele oza na pota ya barelation efongwama oza na pota ya baouverture bien esalema vraimen ezosenga ete yo oza nango omoni oyo azali yo mpe ozangi mboka ta oyo aza nango pote mboka na biso ete na kosangana kande tozala ete baouverture déposition tozomona na congo central bagene bazosala basomage bagene bazosala bamasango bazolona masango bagene bazolona bandembi bamatungulu biloko nyonso tuwana esala obeli komona ete bagene bakozi makambo baboyi balikolo bayeba nyonso bayeba kocultive congo central emata. Ah oui, et la jeunesse d'aujourd'hui est l'espoir de demain. Yango pe jeune na biso ebengami espoir. Voilà, espoir de l'évision. Alors, tant jeunesse a découvert que yene mutana espoir à l'autre. Donc, yango nde azosala siko effort na ye moko a te cultiver ou soit à te battre. Dit que la vie ezaki kaka te ke ozelaka papa asalelo no mwana nanga na siko héritage boye rien. Tant oza na makila oza complet na makasi na vie yango ozomona bagene ya congo central bazosala batiti donc c'est comme si il y a déjà compétition mais eza nango compétition te c'est normal eza mpena normal esengeli mpe bongo mais eloko ezozanga nini bagene wana baza financier te alors que toza mpe na centre de recherche agricole oyo tobengi indela mboise eza wana mais centre wana moto yango okende baza mpona barecherche azwi barecherche azongi ezosenga siko aexploiter connaissance oyo azwi mais connaissance wana po aexploiter yango ezosenga po azala mpe na mwa fond po ntango jeune aza na mwa fond yo c'est comme si ndenge susu olobakala te moto aza na mbongo azana azomona par exemple bajeune ya congo central ndenge bazokontinue kosala baculture soki
bafinancer bagene wana par exemple oui par exemple epangai non mais namoni yo ozosala matungu par exemple mais matungu wana namoni ozoproduire ebele te mpona nini non ozoproduire ebele te puisque semence eza moke naza na makoki ya koza semence ebele pour soit naza na capacité ya kosala place ya monene mbala moko te eloko nini ezozanga okokisa yango eza motu aza na idée yango déjà aza jeune actif apte mais aza ni makoki non au lieu que olukele taxer non taxer c'est trop cher olukele même bédétré bangombe po babolaka mabele bazali olukeli bango opesi couple mbubo kende exploiter sagesse nayo exploiter intelligence nayo ntango akei moninga na amoni naso tobonofani ensemble akomi na banivo likolo wana neno non Christian yo namoni yo tozalaki boye me namoni bajour ochange ke na monde wana akoloba non so nakomi boye c'est parce que nasalaki kiti boye mais kiti wana moto asungaki nga ezalaki tele alors ngai mpe soki nakosunga yo na mwa moke oyo naza naye tokotravaille même ensemble omoni na ensemble wana mpe tokotravaille bakokende te oui centre eza wana jivel kuna d'ailleurs bato ebele basalaka bastage kuna bato ebele mpona élevage kuna du moins nakoloba baespèce domestique mais le loup c'est comme si production nyonso so esalama awa te ekoma ke esalama ngea tokoma ke esomba na mafuta tozoka exporte mafuta awa biso moko toza na makasi ya kosala mafuta oyo ya kolandela donc apres d'espagne mafuta wana tobanda osala yango pourquoi tozalaka na baplantation ya bapalmier mais lelo kende so na Congo central luka place po batie plantation ya bapalmier ezali te banzete nde bazokata banzete po basala makala omoni siko ezali soki gouvernement asali par exemple terrain apréparé terrain mpona plantation bapalmier nani okosimba ngo eloko ya leta moto akosimba ngo te alors wana ekopermettre biso tozongela soki koreproduire oui dépalme na biso olike tosala biloko eza importé non biso mpe fo tozala amesi ya koexporter quelques produits na biso donc soki na kokoba bien ezake na minute oyo tondimaka koexporte bamokuta ya libanda po bisusana na moyen te ya koproduire biso mo na kati ya mabele na biso donc toza kaka bato tozosenga na baninga tosala biso mafuta eyeli nde tosali toza na shwa te tosala nini bana Congo central boyoki toza na kota ete mboka na biso Congo central etombwaka toza na kota botombami ya mabele na biso ya Congo central eza na bausine ebele eza na babiloko ebele bacentre de recherche baza na babiloko ebele oyo eza ke eza mboka moko ekoki kolela te mboka moko ekoki kosufrir te donc eza mboka moko eza ke ezala toujours na externe pesi toyebake eza sel sosi ya nzela mai na edisi mobimba sel sosi ya nzela mai eza kuna alors que province wana eza décliné comment ça ce n'est pas possible il faut être la province moko eza pena likolo Congo central eza très riche eza très riche Congo central eza très riche bana Congo central totombola mboka totombola mabele na biso totombola Congo central liloba ya sika mpona émission na biso ya oui na opesa nano merci na batelespectateur na biso oyo bazalaka toujours fidèle na Espace Télévision esengo eza mpona biso toujours ya koinforme bino kodiversi bino alors na yango Espace Télévision atikeli biso espace mpona bino bana Congo central oza na connaissance oza na projet oza na quelque chose peut-être d'une grande importance mpona développement ya province oyo ekomema mpe botumami ya pays na biso Espace Télévision atikeli biso espace atikeli bino espace boya tozoluka bino yo honorable député magistrat oza baye de fonds toza na besoin na bino oya totikeli bino espace totikeli bino temps pena ya bien bo s'exprimer devant la population alors na yango nakoleka boye pete sanke na continue koréinforme bagene baza na bandako Espace Télévision oyo aza na kati ya ONG ACD azoforme bagene
tous les domaines. Domaine c'est l'animation télévision, prise de vie, montage vidéo, information, n'importe quel domaine où on a besoin et soit télévision à d'autres questions. Il y a des télévisions de la vidéo pour vous formation, vous allez former très bien formé, vous avez besoin de la vidéo nango na profite pe ko pesa déjà Patrick Mbote waza déjà na biso ya numéro 1 ya Espace Télévision na kwende ka boite sangi na pesa Mbote bonjour et ba Mbote vraiment ibele déjà nango na profite pe su ko pesa Mbote pas maman Finance Manzani motema gelo je t'aime beaucoup et na pesa Mbote na bande ko na ba confrère ba onyo bino moya ko cité bino ba kombo a ezati po wana na somo na déjà les grands caméramans ndeko Alfred Azana adoseka déjà le confrère Azana a besoin oloba en tout cas merci beaucoup pour na msalo bozala na piste Mbote na ba confrère na biso nyonso wana na somo na ba bandeko Pascal bandeko David ba papa Jean baza telema ebele na lela dino fort. Merci bandeko tokomi na luka ya émission na biso ya mokolo na lelo vraiment toza na kosa na bino bakoboza na baide ya malamu ya kopesa kuna botombami ya Congo Central oza na baide malamu ozalaka na esika ya kolobela yango te espasi yango epesami yo oye omoni biso oke olobela ya malamu oyo olingi ete mpona Congo Central etombwama ya malamu ya mabe oyo omonaka na Congo Central tolobela tuka ya malamu poke mboka na biso etombwama emala eza riche eza très riche mais richesse yango biso moko toyebana koexploite yango te yango tosengi oza na mwa ide oye omoni biso poke tolobela yango na télévision na te na profite kopesa bambote na ngai na baoyo nyonso tozazili ya kolanda ngai na mokolo na lelo bambote mingi esika nyonso kozwani vraiment koza ebele tona bato otanga bisusu na kotanga bino te boya kosepela te donc bino nyonso tobolandi ngai lelo bambote na mama na ngai na papa na ngai mama na libota na ngai mpe na balinga tosala na bango na espoir télévision merci.